Bonga tek tek teve Yasi bambu tombo Bonga tek tek teve Yasi bambu tombo Ina nyese Na kongo Tek tek mama Yasi bambu tombo. Balandi ya Congo check check na pesi bino mbote bipai nyoso bozwami bozwa gros bisou e outi na cœur sensible na pesi lisusu mombose sibu mutombo papa zombote e outi na cœur sensible elongo na beau garçon na biso na Angleterre na Dorcas na Garnet mutombo mbote e outi na cœur sensible Dorcas Garnet moi appelle na yayat et ça la bien wana na ken almane kopesa wadani mbamu kolo versace papa zombote e outi na cœur sensible et ça va papa va sur la bien o balata kala na 6h du matin wana wadani zomba mbote e outi na cœur sensible na ken Angleterre kopesa mama Jani Bajoko mbote belé vraiment Balandi ya Congo, check check TV. Cœur sensible aye na po kwa lelo. Vraiment tant nyonso na za kaliboso na bino na toni sa makane stengo. Pona yebi ete a part famille o ya nzoto ya makila na komi lisusu na deuxième famille o yo penza bazali ete peuple congolais. Balandi ya Congo, check check ba fan ya cœur sensible pe ba boné. Bandeko vraiment, naza liboso na bino, na makambu, oyo ezo ya na kati ya réseaux sociaux, tata na mama, tata na bana, mwasi na mubali, nyonso en général, oyo ezo kwe na kati ya réseaux sociaux, vraiment, tozali obligé ya kolobela yango, to kolobela yango, biso musala na biso toyeli na kati ya réseaux sociaux, kolobela likambu nyonso sauf rien. Soki olingi ba lobela likambu na yote, change communauté, longa mutamangala, tangu na zoloba na tous les trois pays, oto loba kalangi moko, kote mususu pe bako yuko sa likambu toko oko lobela, me papa apamela kamingi bana oye aboti, oya libanda pa kopesa toli mekeza la mo, ndenge moko tena fimbu wako beta bana na ye propre. Soki yo olingi ba lobela makamu na yote, longwa na kati ya communauté, longwa na kati ya trois pays o toloba kalangi moko, wana totiki yo tranquille, toko loba na biso, me fimbu ekeza la ndenge moko te. Pourquoi na lobi boye balandi ya Congo check check em, eza na batu mususu oyo batonda audace. Bazanga eloko akoloba, bazanga eloko akoreproche batu. Okomona mutu afanzi ale atonzi, alie soki limondo alambaki, soki pe alambaki mades odeasi batorisa ya tika ka sauce na kata ndagu po ediminye musala, alinga kasusu musala te, pona ba telephone, pona komikanga ba photo, pona koloba n'importe quoi na réseaux sociaux, pona kotinda mitakala, ma komaka kosoma ma deso de asi batokisa, ye atieka ka sosi abalusi, azeli pete ke sosi yango, ebe la malamu na ngai atie kuna puisque ye azo solola na réseaux sociaux, pe kotinda biloko ezangitina. Siko batu ya lolenge wana place azali azwi audace, ya koloba, na batu o bazo mona pas na réseaux sociaux lokola ba cœur sensible. O bazo mona pas na sa mutema pona koloba na peuple congolais, pona koloba na peuple noir, pona koloba na kati ya communauté po mbindo kamemi esila biloko ya mabe esila muto komona azui audace ya koloba ke bino pe bolinko kota makambu ya batu. Yonde ko oyo zakana bisayeli wana ya koloba biloko ndengwana yo kana ebisa yo, nazolo bana yo. Toko kota makambu nyo so sofi rie. Yo soko swani na mubali nuna kati ya ndaku.
Oswani na papa na una katia famille. Bo discuter na mama na yo biologique. Bo filmer te. Et souken na katia famille. Bo tindi yango na bililingite. Bo komona pete mungongo ya kè sensible et lo balika mouna yo. Mais na tang. O filmer moutakala na yo. O manke papa na yo, mama na yo. Bo kamati bo soto wana mbindo wana po ebebi sa edikasyo ya bana mususu. Toza oblige to repondre. Toza oblige to landa. Makambwana to lobelango. Toza oblige. Oblige. Sauf rien. O kita o mata. Toko lobelango. Oyo kilo mutozwa ka audace yako loba na batlo ko na bakia sensible o ezali azola la zo so pongi mala mute aza komi tuna pourquoi communauté na ngai ezo tambola boye pourquoi maka mususu réseaux sociaux zaka ka moko soki totali babo lumbu ya babikolo mususu tozo mona penza te banda ko sala défilé. Le kola yaba congolais, non. Ton gai na yo to kota ka rezo soso moko. Si ko yo, o komona, o lami madeso yaba nzanza, po o zangi mbongo te, me po o boi musala, o banda ko solo ana telefon, tanyo so kabina rezo sosyo, po na ko sala bo soto, po ba reprocho te, o koma ka ko lami madeso yaba nzanza, o komaka ko lamba legimi vert po e wume la te. O komaka ko pesa bana kwaker po e wume la te. O zui audace o reproche batu. To kolome la nyonso sauf rien. Bandeko toleki. Tomoni makambu ya papa na biso marai. Oyo penza asepili saki. Batu natangu wana potangu ye moka yaki koloba eza ke mutu oya banda miziki kala ke arenyaka na 74 vraiment ezali kala natangu wana eza batu nde ba renyaka mebiso oyote me miziki na yekaka tangu yoka makana tangu otozali ayembaka penza kitoko pe asepilisa mboka na biso Congolais, papa bipay oyo zali, mbote, per respect e belé, na batu o ba sepili sa mboka, toko yuko bosa na jamais. Po Congolais azalaka, soki mutasali mabe, akamati bola munyos oyo mutasala na kate bale, wo. To bandika ko tanga mabe oyo mutasali, to zalaka bongote. Nini ona ena mona po kwa lelo balandi ya Congo tchek tcheke, Tomona ki mwana ya papa na biso marai ayaki ko s'exprimer na réseaux sociaux alobi oye sengere ki aloba mutu nyoso alandaki nde kwa mobali a s'exprimer na marque na ye vraiment oye bimisa ki nde yangwana mais eloko ke sensible ayena mona poko lelo makambu ya famille etikala kana famille. Makambu ya tata na mwana, mama na mwana, eti kalakana kati ya famille. Bandeko. Makambu oyo epesi pasi makasi, komona bana, kokamatana na papa, vreme epesi pasi makasi. Nakata mokili, na yebi sabino, nazolo banandeko na ngayi, ya mobali mwana ya marai. Tozali bana ya generation moko. Kola nisama selo mbula oyo pesa ki. Tozali bana ya série 7. Vraiment la moni ete série 7. E renya kama kasi metokola kana education. Oui bien sûr. Oya kotele melango. Aza penza mutu oya yebi ba série te. Tozali bana ya série 7. E renya ka. Meto kolaka na edikasyon. Tozalaka bana ya chamu tu bakata te.
nenge tozo mona bana ya lelo no. Me eloko nina lo ba nende konanga mobal, ezali makamu ya fami, vraiment naza au milieu du village. Na place na yo papa soki ezalaki cœur sensible wana ezalinga, me yo mutokota langai na yebite ndenge nino kwa agir. Me na place ya nde komobal soki ezalaki ngai, papa na biso marai marai ndenge alekaki na réseaux sociaux. Na place ya mwana, il fallait pas koleka na réseaux sociaux or répondre papa vraiment au répondre na yo au pesi ba raison na yo po mukile yo ka bipai o papa kosaki olimboli bipai o esalaki nkokoso olimboli vraiment yo omoni ke olimboli mais selon ngai ndenge na zo pesa yo toli il fallait pas. Il fallait pas, il fallait pas, il fallait pas. Olinga to les réseaux sociaux, soit on le baké, papa. Merci pour la nyonso. Mais oh le papa alobi, et za la malamu, et za la mabe, ton di mayango kaka. Olinga ki oloba elo kote. Olinga ki vraiment oloba elo kote na ndenge ya boto si bakoli sabiso. Papa akoti kala kaka, papa. Ezala na quartier e pa itofandi. Ezala na ba famille. Bana boyo kangai. Mwana marai marai. Bana ya marai marai boyo kangai. Nazo loba mingi na ndeko. Nangai ya mobali oya repondre papa na ye. Papa wana. Akobota ngai akobota pena yo. Po mbula oyo pesi. Ezali penza mbula ya bana série 7. Seru oya yanga ina yo. Beaucoup de respect na papa wana marai marai. Mais la place yo o répondre raison na yo, tort na yo. Et koki penza ko sala isu sumo bimbate, atako o répondre biloko e esengela ki o répondre. Na ngina lo banini, papa akoti kela kaka papa. Omoni papa, papa na yo akoyi ko sala. Na peska ke exemple. Net ngai ker sensible. Soki papa na ngai azali lokola ndeko papa oyo wale sabali saki ke azali papa na ngai ndenge na sala kati ya réseaux sociaux batu nyoso bakola na mbinza batu nyoso bakola na limete batu nyoso bakola na gombe batu nyoso bakoma ko fonde ba para oya malamu batu nyoso bakoma ko ken na fanya malonga. Mais monte loko langa y kia sensible. Soki papa langa ezala ki ndeko papa. Oye wale sabali saki. Jamais na koko wanga na ye. Jamais, jamais sa reste non. Na koloba ki azali papa langa y. Jamais ba wanga na ka papa. Jamais ba wanga na ka mama. Jamais ba reponda ka mama. Jamais ba reponda ka papa. Yango na zon bana ndeko mobali. Vraiment raison la union so ponanga et que namai ata koma kambo o expliquer selon yo eza bongo il fallait pas o moni papa nabino marai marai na tangu aleki na réseaux sociaux soit 10 fois a moni ke bino bana bolekite azam mutalenda ki kozonga sima. Alobi ke non. Tala nengi na lobi makamu na rejo soso na bana nangayi. Na zwaka bango na aja 14 ans. Na zwaka bango na 16 ans. Me bana o na boku. De respo o wazo pe sangayi. Ba leke ata mukolomo kote bango susuma loba. Bon lingaki. Bon limite. Rando oyo. E lingaki penza eza la mukuse. Un jour. Papa oyo alingaka muna kena bota penza bana. Namo kile ingake pe sabino raison. Me papa lobi, mwana oleki o repondre e salima be makas. Ata kuta leka ki mili fwa, il fallait olekate. E puis, papa oyo yo, abengi son apoto, abengi sayote, et ça la maman ou ya mundele, mutasala ki prise en charge pour na yo.
Maman wana soki asala ki prise en charge pour na yo à travers papa na yo mutalinga ki maman na mundele nde ayango asala ki prise en charge. Okoki ko content na maman mundele, okoki content pe na papa na yo, mais ko tchate na mutu ke ezala ki papa te ezala ki maman ya mundele. Wana tokoki penza koyoka na ngai na yo te. Pwe mususu mwasi ya papa atako yo mwana oboyi. Ye papa asali chwa. Yo oboyi me ya ke kaka. Na yo kaki yo lobi ke tangu alingi mama Linda. Vrema yo otele mela ki okanisa yi ke fami bako tia. Bako apuye yo fami pe baloba ki na yo ke. Tika papa esi alingi na ye. Nenye mso sale ezalaki te. Posa na yo ezalaki ke. Papa alinga Linda te selo yo alingi ujana, me papa ayeko linga ndeko mwasi na komo ya Linda. Tangu papa se alingi olinga te atika li mama na yo olinga te for the respect e makambo tangu la kandengwa na mokili yo koko za na 41 ans, Linda koko za na 26 ans. Oko benga yika ka mama, puisque papa na yo, nande ko mwasi, baza mwasi na mubali. Ezali ma, tata oya yo, azomo na bo lumbu ya nde ko mwasi, bakomi penza eloko moko, azali mama na yo, olinga te, for the respect. Sese ba nde ko bozo landanga ipwe moko ndenge na zo kende, na yebite batu abi koma, soki boko boko ko contredire ngai po ezala batu mususu atali kraka japoto malili nenge bandi boye afandi pe na divan moko ezanga sens azwi kaka misapi abandi ko koma biloko moko n'importe quoi nzoka ngana so landa logika mokili nenge ezalaka et puis mwana jamais yoko ko ponela papa na yo mwasi posa ya papa otikiye vraiment. Bande konyo soya ba kongole, sesi ndenge nazo limbola penza na bato baza mikolo, pe bazo comprendre. Ndeko mobali, soki yo ofanda ki kimia olingi no maboko. Otali ndenge papa azo sala, otali ndenge papa azo loba na kati ya réseaux sociaux, elinga kezala, mieux par rapport, ndengo yoko répondre. Na ebite. Moi, je suis au milieu du village. Papa, kotika la papa. Foto zala quand même na respect. Na lobite ke o mankeye. Me foto te na kamoko na mususu. Bandeko. E lo komoke le ki silas na mukili esate. Bana soki bofanda ki swi rando o linga keza la boete kuna na mboka koko na bino azoloba loba ke bana oyo bolingi tata na bino akufa nyoso neza maramute eza penza maramute yangwana na kena ngambu ya papa na biso marai balobi ete masua ekufa kameli bongo etikalaka. Libongo wana ezali bana na yo. Mayi we zo tambula na kati ya nzoto ya bana na yo makila ezali ya yo. Elenda ki ko changer te. Batoko ki ko bandra histoire. Me bako tika la kaka bana na yo. Bana oyo bana no bako bota. Atato lingito bebi sa histoire bako zala ba descendant na yo. Ya wana papa na nga marai. Yo ka conseil ya kete sensible. Comme mes calissus qu'on n'est qu'à jamais la média. S'il vous plaît, papa, na e bela respect na zo pesa yo. Comme mes calissus qu'on n'est qu'à na média mon côté, na télévision mon côté. Et ça, na moutou moussousou a zo louka. On lo banaka sa télévision na ye. Po bata la télévision na ye. Po a zo ba vie. Mwaye a raisonné et ça te ke. Nenye na zo lek sa papa oyo et zo sa la bouzoba. Papa yoka, cœur sensible. Pardon papa na bondelo na kombo na Yesu.
Ata ko ba télévision modèle nini eye. Ata TV5 eye ko luka yo. Papa pardon. Ko le kalisu sou na télévision te. Bon bongisa makamuna bino na ban. Zalana mama Linda telela mwasi na yo Linda. Na ajo yo komi nango ezala mona importance mon côté. O change lisusu mwasi. Ceci papa zo kamaloba ya cœur sensible. Ko le kalisu na media mon côté. Papa yo kamaloba ya cœur sensible. Soki o leki lisusu na media mususu papa. Wana ngana ko zonga lisusu. Komisa na ko teli sa yo frema ki vre papa ndenge zalaka. O ezali toli ya cœur sensible. Papa yoka yoka yoka. Mutu nyosa akomona video oyo. Bo teli sango papa na biso marai marai. Ale kalisus na media mokote. Niko sala emisyon na Facebook. Niko sala na direct moko songolo. Ko le kalisus te papa ezo sala soni. E sali pasi. Pe mokili to regrete. Sesir papa oyoki toli ya kèr sensible. Na kei kote ya mwana. E si o repondre papa. Ma ise sopani il fale pa o repondre papa. Selonga. Selo ba tu abi koma koma. O ba zo krake na pote o ba zangelo kwa ko sala. Na yebite selo bango nino wa ko koma. Me selonga yi. Jeune garçon ya marai marai. Il fale pa o repondre papa. Alinga ka loba loba nena media. Alinga ka zonga moto. Elinga ke koma na momo otozalite. Nde komo bali yo kanga. Na bondelo na komo na Yesu. Zala na ndaku na yo. Zala na mwasi na yo. Kome kalisusu ko leka na media mokote s'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît nde komo bali. Et si on lobby environ zali 2 heures, na quelques poussières de secondes, ce qui des minutes, on lobby ebele penza obongi sa ikutu makamu na papier, on lobby nyonso ta ba détail nyonso. Yo kama loba ya kèr sensible, ko le kalisus na media mon côté. Biso te zo bon de la nzambe, o ya kela ni corona se. Tozo bonde la nzambe oya sangisa kama bota. Tozo bonde la nzambe oya tiaka kimia. Tozo bonde la nzambe oyo azala kaso ki singa ya fami e bendani me e katanate. Nzambe oyo biso tozo bonde la. Un jour, nzamba kosunga boko zonga malamu na tatana bino. Wana tango boko zonga malamu. Seli medo yo koleka ezala Congo check check. Bo bengi kèr sensible na ko ya penza tibi pa ibo vanzi. To sololi ampe. To sololi na kimia. Wana to gozane sengo. Na kepa mama Linda papa na nga marai marai. Alambe linga na liye. Na liye pa nde konanga mobali nde konanga seri set. Na liye ekeza la penza malamu mingi. Bo le kasus na media te. Nga na ebi ete nzambe o toko bonde la kosunga. Ako tia kimia. Po, bo koki koti kalandenge wanate. E pa ya papa, longola bandai na yo wana, ke soki okufi bana baya na matanga na yote, ngai etanke Congolese. Na longoli ndai wana apati ya sikolo. Na buwetongo bisika bikauka ono de Jezi. E pui okokufaka sikolo te, okozalaka ti boko yoka na bana na yo, foba participe na matanga na yo. Ndai oyo lobaki wana ezali ndai moko mabe na buki ba sheni nyoso ya ba ndai ke bana ba mona na matanga na yote ono de Jesus bakoya kote pe ya bana boza na kimia boza na botosi botosa mama Linda bo kita bo mata boza la bingambe kitoko azali mama na bino fo di respect bana oyo ba bota mikune pa ya mama Linda bazali ba leki na bino. Makila o ezo tambo la na mzoto na bino. Yango pe ezo tambo le pa leki na bino. Vraiment, bande konyoso.
oyo ko linga ke o dinda na katikati ya famille oyo. Ozo chuba mutonga kote ya papa marai na linda. Ndeko mususu ozali kote ya mwana marai marai. Ozo tia mitonga po division ekoba ekoba biso to le kaka to le belango. Ndeko na bipayo ozali na tinde le moto ozika na kombo na Yesu. Biso tozo luka kimia eza la kati na bakongole. Tozo luka kimia ese kusa mabota ni e detwir. Wana penza Cécile ngai na suki na nga awa. Na pesi mbote na mama na ngai Linda. Vraiment zwa kimia oyo mokile pesa gate bipayi oyo zali. Ndenge moko na papa na biso marai. Vraiment bo zwa kimia nzambe asunga bino. Jeune garçon na jeune fille bana marai oyo mikolo. Bozwa kimia. Bo kita bo mata basomba ka papa te. Papa na bino azali marai marai. Vraiment ba kongole nyonso na suki na ngai awa. Oyo nyonso alinga ka cœur sensible. Na sengi yo mbongo na yote. Bozwi na yote. Ba voiture te na sengi yo kaka eloko moko. Eloko amo nini. Fina. Eme video ya cœur sensible e ke sala penza bien. Et puis yebisa ndeko mususu oyo nanu a s'abonner nanu te na Congo check check a s'abonner na Congo check check et que ça la biso bien vraiment merci mingi wananga na suki na nga awa ciao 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 tokuta ina limero mususu check Congo check check TV ya siba mutombo. Il a nié na Congo, tek tek mama, ya si mo